Mwasi nga namonelaki pasi, babotoli ye, bake na ye, ekosala ye. Mwasi nga namonelaki pasi, babotoli ye, bake na ye, ekosala ye. Mwasi nga namonelaki pasi, babotoli ye, bake na ye, ekosala ye. Mwasi nga namonelaki pasi, babotoli ye, bake na ye, Esalaka pasi, eh. ekosala rien. Songisela nga Marie, okonelalela na yo te. Songisela nga Therese, okonelalela na yo te. Ake na ye, oke na ye, ake na ye, ekosala ye. Mwasi nga namonelaki pasi, babotoli ye, bake na ye, ekosala rien. Mwe, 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 mwe te. Osimba, obonga, Ah, loketo biso. osimba, obonga, okotula mwana, simba, bonga, okotula matata, tuna simba, yeleki na bongo na tata. Mbwete, mbwete, mama mbwete, mbwete, mama mbwete, mbwete. Ah, mama mbwete mbwete tosola na mwa moke te toyeba na artiste komona komona. Nga komona nga sisi. C'est le fait la roche Augustin. Augustin, toyebi toyeba na musique nini osala? Bon, musique ya titre na ngai ezali Niefere. Niefere. Niefere wana elakisi? Niefere ezali nde titre ya nzembo ndenge biso tobetelaka. Niefere. Niefere. Ah, oyo ezali bambunda nini osali? Oyo eza bambunda chambrière, nde yango nde esalaka mpona nini? Mpo tobetaka, mpona son ebimaka, mpona ndenge tozoyemba nyonso. Okangi yango nini osali? Ezali nsango nini? Oyo eza chambrière mpona baréglage, mpona kosala nyonso tu na ndenge oyo koyemba, nde yango mpe kokokisama ndenge mpe bokosepela nango na bango ntango nyonso to oyo bazali keno bakosepela nanga ndenge na kobeta. Mpe nabetaka mpe na bandi lelo te, depuis 2012, 2013 nake Mbanza Ngungu nabeti, nake Mbata Kulusu nabeti, nake ti Bangilinga, nake ti Bakimakandi, Bakimpangu nabetaka. Mais naza na bambunda na nga mpe ya minene ezali nango. Obetaka mpe na mwa Eh, bana toza mpe ngulu eza. ensemble, toza mpe ebele. Nde toke na matanga moko boye, babengisi biso ya mvwama moko bazotongisa etage, akufaki ye, balobi ke non, son na bino toyoka yango mais na kovivre bino te, mais Namona. boya botomona yango. Sikoyo musique osalaka mpe efutaka o nani alakisaka yango? Bon, ata ya mingi te, mwa mike mike nde esalaka, ata mwa ti mwa café isufi oyibi te, mais osali mosala mpo mwa mike bamoni mosala na yo nde bazobamba mpe nde ezosala mpe oyo poso. Sikoyo apart koyemba, obinaka mpe? Bon, kobina na banda kobina, mais ndenge nazobeta mpona kobina ekozala mwa pasi, mais mwa moke luketo eninganaka nango. Suffit mwa vocal, mwa mongongo nde yango esalaka mpe mpo bayebi nga déjà na quartier. Ya solo. Banzembo mpe ezali nango eza ebele. Bandeko bazolanda oyo, baproducteur mpe bazolanda oyo, soki batili oyo bamoyende bakoti o studio, osala mpe musique moko ya kitoko, bato En basepeli. tout cas kutu, donc nabeti kutu décalé ya mikolo ya bord ya 2018, échange te na bord, nabeti mikolo ya pondu na pondu. Toka na mwa pondu na pondu moke nano, bandeko tolanda na pondu na pondu, toka na pondu na pondu. Ochange te, ochange te madame, ochange te, ochange te madame. Ah, pondu na pondu, eh, eh, pondu na pondu, oh, oh, mama, eh, Selina, oh, madame, eh, pardon, mami, oh. Osopelaka mpe matembele mai, batala kokesa Pondu na moko te. pondu, yo nde pondu na pondu, mama pondu na pondu, mama pondu na pondu, mama pondu na pondu. Ochange te, ochange te madame, ochange te, ochange te madame, ochange te, ochange te comportement. Ah, pondu na pondu, eh, eh, mama oh. Tobeteli na maboko, tobeteli na maboko makasi. Pondu na pondu. Ya yaka mingi awa, chaque soir azala mingi awa. Pondu na pondu. Ozwa ye. Loso na studio eza, toza numéro pa telefone nakobenga so? En tout cas naza na telefone te. Mais yako awa okutaka ye. Bon, likambo te, soki toye kaka tokuta yo to bato baotala partout bakobenga kumutula, tokoya mpona totikela moke na baotinda mpona studio. En tout cas ekufeli nango te. Mwa bandeko bakotala yo, wi, koma koma olobi oloba. Tozali bato. Mpe toza naza mutu mpo naza nga moko. En tout cas, bayebi déjà ke nono abetaka banzembo ezali ebele. Sikoyo- À part ça, pondu Oui. nange nabeta sikoyo Gérardine. Gérardine, totikala na Gérardine. Bolimbisi ava topesa beta Gérardine, totala na bambunda okaboli yango mwa bason oyo eza solo misolo to mpe boni mpo tomoni mbunda mosusu ya moke, mbonda mosusu elandi mbonda mpe oyo eza na bason yango différente. Eza na bason yango différent poso na longoli oyo na tie moko ekosimba te, nde mibale oyo nde ye nde moto azopesa son nyonso to eza kende mpo moto asepela nango. Bambunda yango obenga yango nini? Mbonda kaka ngomo to nini? Bon, oyo ezali mbunda niefere. Mbunda nyefere. Niefere, titre nango. Oyo bambonda na biso pene ya nyefere. En tout cas, nde yango. Ya solo, yango totika wapo opesa mbote na bandeko baotala wa bisika nyonso. Toyoka nano titre olobi obetela bango. Oyo nzembo nini oyeba? Nzembo Gérardine. Gérardine, tona na Gérardine, ndeko elongo na ndeko Dede Miongo. Gérardine, Gérardine, osalinga boye mpo na nini? Ntango ntango lamuki no bandeko losala misala ndako na bino ezali te. Toso tokomi na ngonga pokwa, yo change ide okomi no mpe koyungana. Toso tokomi na ngonga ntongo, yo change ide okomi no mpe jeune fille. Oso basimbi libumu, hey! Gérardine, oso basimbi mapeka, hey! Gérardine, oso basimbi mabumu, hey! Eh mama Gérardine, eh mama Gérardine, pardon. Eh mama Gérardine, eh Gérardine, pardon. Ntongo ntongo la mokino bandeko losala misala ndako na bino ezali te. Oso tokomi na ngonga pokwa, yo change ide okomi no mpe kinengi. Oso tokomi na ngonga pokwa, yo change ide okomi no mpe koyungana. So basimi mapeka, hey. Gérardine, so basimi mabumu, hey. Ya solo, bandeko balandi, bomoni Gérardine. Gérardine azali mwana mwasi asalaka misala ndako te. Tala monene ya mwasi. Me leki na ye ya mwasi nde moto asala makambo nyonso, kosokola bilamba, kolamba na kati ya ndako, kosala misala nyonso tu ya ndako. Me wana leki, me ye yaya nde Gérardine asala nde mosala moko te. Na ntongo akomi jeune fille, na pokwa okomoni na bacouloir na mibali na ye. Me ntongo soki atani akomi maladif, maladif wana esombama bakisi te. Okomona kaka nasali puta kaka boye, me azozela kaka ngongani ya pokwa ebe ebeta. So tokomi kaka na ba aire oyo oye kotala Gérardine azobela malade eza te. Oke na bacouloir na mibali, tala mibali ebele. Mais Gérardine, mais ntongo kaka so etani kokodikolo liputa ekomi, Gérardine abe osimba maboko oyo loboko, osimba libumu oyo libumu, osimba mokongo ye mukongo Gérardine. Mais yo mwana mwasi nano obali te, mais yo obalila makambo ya boye bo ntango yo kobala okozala ndenge nini na misala oyo osalaka te papa na bino? Ah, tobeteli ye maboko makasi Tobeteli maboko makasi. na conseil. Masa, Ya toza solo, image wana, parce ngai que- mpe na bakiseli oyo ata mwa moke En tout oyo cas. tolobi ete tosopela matembele mai. Ya, Tokotala ya. mabina boye te. Voilà. Bandeko ebele mpe bazolanda biso. Eyoka. Kasi mutula mpe apesi oyo lokola totie mwa matembele mai, Merci. omela ata mwa mai na nzela. Eyoka. Kasi mwa conseil mpe na bandeko mosusu bakotala yo, tomoni mpe ozali moko ndeko mpe ozali firme nde bosono. En tout Bandeko cas, mosusu bazali kotambola kosenga, kasi yo olingi ete ovalorize mosala ekende liboso. Mwa conseil na baefirme mosusu to mosusu azalaka na kosenga. Kosenga, Eh, me nga yo nasengaka te. mosala. Nasengaka te, me nalukaka. Nasengaka te, me nalukaka. Nayaka mpa na motu na ngai, nasengaka ye pe te, me ayebaka te non mposa ya motu oyo eza ni nini. Matondo mingi. Nazwaka, Nakanisi naliaka. bandeko balandi, bomoni mpenza ezali liteya ya kolanda. Soki ndeko azali mpenza infirme, azali ebosono, aboyi koyiba, aboyi kuluna. Ebongo yo moto ntango mosusu ozali mpenza mobimba, olingi kosima masheti, olingi kozokisa baninga, olingi bisengasenga. Tala ndeko, atako azali bosono, infirme, kasi alingi kosala mosala, alingi koluka. Ezali liteya mpenza ya kitoko. So encourage ye, to encourage ndeko, ezali mpenza malamu. Tomoni azali kosala miziki, bandeko mpe boye mpe studio mpe boye na misiki, afungi mpe asali eloko mpe mokili mpe eyoki. Ezali mpenza malamu mingi. Bandeko aotala na poto, na polisi wana libanda, mwa mbote na bandeko te koala eloba oyo euti na motema na oyebisa. En tout cas, naza na ngai na maloba mingi te vraiment ke napesi mbote na bato tu nyonso to baza kovivre na Congo na libanda ndenge nga moko mpe neti na libanda ya mboka, ntina bapoto ti partout, ndenge nga moko mpe nazovivre mpe naza motu lokola ndeti bino. En tout cas, napesi bino mbote ya mingi. Toza bato, alors ti ntango moto azoluka fo boyeba te no moto oyo mpe aza na posa kinga kingani. Alors nazosala mpe mwa eloko moko boye mpo nabeta mpe mwa décalé mpo sepelisa bino mpe. Malgré bozokende maboyoka mwa eloko moko adekale mpe nasakanaki na mabora 2018. Ezali ngai moko papa La Roche Augustin, cessez le feu. Yambo zela, yambo totika okolesa tokabwana yango. Natoni botoni na ndeko na biso asungi biso na bililingi kuna na batalatala ya mindele na ye moko 36e chambre ya kolo Aigle de Kawele bende ezopema Dede Miongo asimbi biso na bililingi na bana poto nyonso kolanda Yannick Ntula, mobali ya pembe. Omoni artiste yeyo, Fondation Thérèse Lisungi, bandeko akosunga mpenza bango oyo mama Thérèse Kamani, mwasi ya pembe, kayele soin kuna na Swede. Topesi yo mbote, PDG Dios Ndongala, artiste ye. Kabwana na bango na loyembo moko. Pesa telefone oyo plein. Zela, zela, zela. Kumusa tourne. Ya solo, bomoni nde ndeko ye moko azosala. Tokuti ye mpena boye, bato batondi plein mpona kotala artiste ndenge azali kosala mosala. Elobi aboyi koyiba. Ntango mosusu ozali moto, oza mobimba, mais machette, mbeli, kozokisa baninga, kota na bandako ya bato koyiba. Mais ndeko alobi atali kibolembu na ye te, atali kiebosolo na ye te, alingi asala nde mosala. Bosunga ye. Yannick Tula, Roli Kidimbu, Sola Hero na Paris, artiste ye Héritier Moulele, osala geste mpona artiste oyo ekozala mpenza malamu. PDG Dios Ndongala na Swede, artiste yeyo. Le vieux Mario Kikando, Trans Madada, motema mama Odile Kikando, artiste yeyo. Bino nyonso bana poto, bana Congo oyo bolingaka art na biso ekende liboso, culture na biso ekende liboso, bokoba kobenga biso. Soki bobengi biso mpo motula bokomeli biso, tokomona ye mpo tokuti ye penepene ya ndeko moko azali awa, ayaka awa mikolo nyonso, mpokwa nyonso bato bayokaka ye. Benga biso na lokolo ya mondele o libungu tulu 21 libungu tulu libungu tulu 19 921 081 00 19 921. Artiste, yo ovandi wapi? Nga navandi na Nzombo numéro 1, kaka 0 mètre awa. Na Nzombo kaka awa na Kimbangu? Na Kimbangu. Ah, matondo mingi. Ozali ekolo nini? Nga naza mokongo, mondibwa Mbanzango. Ah, kiambote ke. En tout cas kiambote vraiment. Ah, bakongo nyonso na kanisi, bana Kongo Central biso bokotala biso, kiambote keno. Omoni ndeko yeyo, mwana Kimbangu. Totiki yo sikoyo osukisa biso na eloko ya suka ya ya kimboka, osukisa biso na yango mpona tokabwana na yo. Merci na bandeko nyonso, to encourage ye, ekosala mpena malamu mingi. Merci beaucoup, tobetele ye maboko makasi. Ouais, système métrique contre qui se retrouve tantam. FFFF 112 00 90 33. Nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a ngebe nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a ngebe nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a nikuna. Mama na bana, lokola liboko na mabundi, kotiaka siku na maboko na mabundi te. Soki otiki maboko na mabundi, mamine koti yo. Nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a ngebe nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a ngebe nikunanga. Eza bora 2018 eza échange te mpona ngo nde ya badanse ngo te continua kaka nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga ngebe nikuneti a ngebe nikunanga ngebe nikuneti a nikunanga. Matondo mingi. Na kati tokomi na suka. Bandeko mosusu bazotala, ata mpona mwa velo, okoloba nini? Bambai bapena ya solo te, ezali bosono. Ata mpona velo, bakotikela mpe mwa velo oyo ekoma losunga mpona mosala ezala malamu soki babengi yo. Bon, velo eza nango na problème te, mais eza na problème mpona nini? Mpo na ngai, mpona moyen de déplacement. Nazalaka nango mais enuni depuis 2008, en tout cas. Bon, ozotambola kaka. Ezalaki na mpane mpe epanzanaki, natika nango lisusu te, nde yango ezosala mwa Bandeko bakotala na poto, bana poto bakotala yo, mpona velo olobi nini? Yebisa bango ata mpona velo ekosunga yo mpo ezali moyen na yo basindela ata velo epermettre yo kosala mwa déplacement. Bavelo yango eza bazoteka mokolo? Bon, nayebi te selon ndenge batekelaka, mpo tala kaka nauti kowuta na Mbanzango, nayebi koya. Likambo te. Mwa liloba moko na minoko ya mboka, bato bakotala na kikongo mpo tokabwana. Bon, en tout cas mulumbu kiwunu munu ibulanga misiki, en tout cas bimbudili misiki musake ne mbasi kiwunu be mbasi kina mukusa ne wunu idéveloppe be mbasi kina idéveloppe. Alors beno bampangi ulumbueni muntu ngina bontu ngina beno. En tout cas kifo vraiment yengiko musane lunsunga mbasi muse soutenir musane mbasi idéveloppe bontu lukozo la beno isolele ko musane ilomba ivewa mais isalaki salu ibaka mukusane ibo ibonga. Ibonga kubasadilanga. Kubadilanga. Kubadilanga ya solo. Yenga yenga yenga.